esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato mitema ebiki te Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene. En tout cas, vraiment, papa Omar, personnellement, naza désolé. Na comportement ya mwasi na yo. Comment est-ce que oza na audacité ya tie epa na ngai ya omenasa na Naomi? C'est pas normal, c'est pas digne. Ekomi remarquable na lopangu, ba nyonso si bayebi ke Naomi, il paraît qu'alingana homme marié. Donc, en tout cas, nga na supporter yango su te. So omoni ke yo na mwasi no Barcelone bozalaka kaka. Tika camarade na nga kimia. Nde point na ngai nakoma so omoni ke yo na mwasi no bokabwana te. C'est mieux de me le dire. Moto azo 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 loba aza trop sur na mobali na ye. C'est comme si hier encore bozalaki ensemble. C'est comme si bomonanaka tout le jour. Omari nga nakoka humiliation te. Nakoka yango te. Navandaka boye namoni fille moko boye aza pe aza mwana moke te. Naloba te ke te olinga mineur olinga mwa mwana moke oyo aza mentalité ya bongo. Une grande dame mais azotelama et se permet de dire des choses oyo nga moko nao supporter te. Non supporter yango te. Nga kolinga kolinga nga nalinga yo c'est pas pour que na supporter ba insulte. Moi je t'ai pas aimé pour ça. Je voulais trouver la paix et le repos auprès d'un homme. Je voulais pas avoir un homme qui va me rajouter encore de problèmes qui sait que j'ai dans la vie. Je t'en prie. Je t'en prie en tout cas nabondeli aussi possible. Bosila na yo na mwasi no comme ça on va continuer ensemble. Eh, maman, merci d'abord parce que vous avez plein droit ya oya kodéclarer si omoni motu moko ekofinga bino. Hein? Déjà nyonso bolobi ya propos na ngai soki na na fille wana, c'est faux et archi faux. Ngai eza na relation moko te, eza te oyo ya kodéclarer to femme no peut-être eh, koyoka kaka ke nabali yo arrivé batante ebanaka koma natiki ye et puis voilà. Moi, je vais faire par tous les moyens naluka ye obi naluka ata bacamarade na ye tosolola. Sala yango. Natalisa bango ke toi, tu es ma femme. Sala yango parce que là je supporte plus la même honte. Statut te oyo ya bango ezalaki dépassé ta na bango. Bango balinga babias na bango, balinga bachedemba baveille bisika ndenge na ndenge, mais moi et toi, c'est pour le mariage. Eza normal ayoka zuwa, ayoka mpasi mpo ngai tozala lisusu te. Comprendre, ngai tozala lisusu te, nazwi bati. Te, kende omona ye, bokutana bino mibale, bosola entre adultes. Mais botya ba eza risque, hein? Donc de ma part, nakoya mosusu koréagir mabe parce que place ya kosala dégâts ezalaki epa na nga. Même si na réagisaki na ndenge mwa mabe na nga, aza toujours na raison. Soki na évitaki eza par rapport ya relation eza nango na camarade na nga. Yango ya mosusu abo osala mabe mpo Mylène, je pense que je me répète encore, cette femme na ngai toso na relation moko te, eza kaka bazuwa ya komonaki. Monsieur Marila, wana yo moto ozoloba yango, mais ye soki Naomi ela témoin, soki ye na ndako azo affirme ke yo na ye boza mwasi na mobali. Donc ekomi lokola sujet moko ya kotiola bato na quartier, na lopango, ke fille moko azalaka na bima na homme marié ya bato. Donc eza bien te. Comprendre nga te, aomitiazelaki na place ya kibomama na nga, aolinga mona nga na souffrir te, aoya kozwa badécision mosusu eza vraiment epesanga mpasi. Mimi. Garçon nayebisaki yo garçon wana oderange nga boye. Nabetela yo kaka lisolo ya garçon moko likolo likolo tozwaki temps osolola noki yo na bamakambo na ebele ebele. Eye osalaki na ndimi garçon wana parce que namonaki aza sérieux. Mwa mobali wana azalaki na fille moko banda ovivre na ye. Nayebi te. En fait, yebisanga que la fille aza impolie tout ça. Et puis les garçons azwaki ma décision ya solo, omonaki baza na moto susu te. Maman na mwasi wana tellement dejà epa na bango epa ba garçon la fille abanda okota oye ba relation oyo ezalaki belle famille bayebi yo ase familiarisa na bango sikoyo nayebisi yo bandeko ya, ya les garçons balingaka tellement la fille mingi mimi naza na motema nakoka mpe kosupporte betise mais naza motu na souffrance oyo nde na kati sikoyo tellement nasi napesa déjà bonne impression epa mama mpo na garçon effectivement les garçons n'a rien à voir mais soki nabandi kolakisa koyebisa mama babiloko mama aolinga kutu relation wana te niveau bazofinga nga na famille wana mimi niveau baza ko humilie ebongo yo luka ye mwana bango na makasi sikoyo mwana na bango mwana na bango nde eza mpe te ke aza na ba azo continuer relation en cachette non il a tout miminga moko okendele mama mokozi osala sembla mema mais la fille alingi kotika te talaka motu bozalaka na bino kaka makangu mais butu na moi jeune fille wana azalaka pa ba pa garçon Mama soki oke kuna donc nga nde naza boye na se retrouva te na mona ondire naza mopaya soki babandi bizeti et puis bizeti kutu te ti na niveau nde ya ofinga chaque jour encore yo fille timide okoka to répondre te parce qu'on répondre bango nini mama bilo mosusu batala yango boye te bilo mosusu yo obwaki yango ata na loyembo eh bamadilu balwambo bayemba batikela biso bambwakela ya loyembo Eh, si ya Marie Misamu kutu aoyema me ya mbwakela mais en Jésus Christ. Naoyoka pasi eh. mimi omoni nde naza boye. Lakisa na garçon, lakisa na garçon madame. Natika na ngai. Les garçons n'a rien à voir dans tout ça, je l'aime beaucoup mais bon. Naosani. Mimi balingaka mpo na pasi te. Balingaka mpo na pasi te ozomoni nzela ozo souffrir tika na yo. Natika mimi nakomi na wana suka nde naza bon en tout cas motema ekoka susu te. Na préféré natika na ngai. atika na ngai solola na ye avotika mais naoloba na ye azo comprendre te soki ngai naosala nini mais agangela fille azogangela bango mais bazo continue kaka ngai nalembi nalingi nanga baki nakosala guerre ngo ti wapi et puis j'ai comme l'impression que nazobunda na ennemi moko boye oyo bafoto ngo kutu eza oyebi ke ngai nasala constat biso bafille tolingaka tokabwana na mibali na biso ya kala te so deya bolingo moko ya kala esila yo soki omoni kaka moninga azwi ya ye yo banza olandela mais entre temps or wana ezalaki na maboko no moyebi ndenge osalela yango te mwana mwasi wana nayebi so tanti yo yo oza mokolo ya adati yo ndenge oh, bayebi age no oza mokolo ozomona te ke bino mibale nde eza nde te ada komona ye ada Oza mukolo na ye tika ye parce que la fille wana princesse wana son otali ye omona ke elle est moins âgée que moi. Nalembi na nga mimi yo oyebi nga ti tokoli biso mbale nga aza nga moto ya ba problème te nakovanda te place moko oyo nazozala blesse à tout moment même si ye moko moko likambo aoblesse nga te mais mais ma chérie so omoni mpe souffrance eleki tika no Conseil bina na opesi wa camarade nanga lelo so to perdre yo famille ba ada balukela eka mwasi mosusu preuve ane mwasi kutu ya kala olanda eti lelo en tout cas il y a des gens oyo bachangea te na bavie na bango hein. moto mosusu yo movanda na conscience ya kibongo totala no bamabe osalasalasala bato okocontinue jusqu'à quand kosala bato même la fille so asakabona na mobali na ye atiki moto mosusu mpe so omoni esimba te mimina okufa likolo bolingo babolingo ya kala nde banda oboma lelo bolingo eboma te e ya fidèle aki ozwi ya george otie wana Eh, même camarade nanga kutu camarade nanga de Pierre Mariette Chimonga la patronne de l'île ayesanga bimi bolingo ya kala nde banda oboma bolingo ya lelo ebomaka te même l'équipe so baobetisa bato ba réserve bazala koyebi ntina jour aza terrain kozwa choc mosusu ayo rappele mais ye ada fois changer c'est que ye na la fille bakabwana te mandoyi oza camarade na nga nakozwa temps ya kosolola na yo tokobengana na telefone nga nake mpona osala balivraison ya domicile copine te neti nga mpenza en tout cas nayoki na bachoc no nakoti na choc noboya ada adina ozala mobali no te oui ah, osololi na ye oyebisi ye fo telemisa yango te bon aosala sembla mibali basi mosusu bazala ya bakode bango ata so tokutana na fille wana adefanda na ye nga na miso ya fille wana hypocrisie mabe no nde kamara nango saporta na bolingo osaporta mabe. Yoka nga koma mutu Ada. Elazaki Ada Ada Adamu Eva mbuma. Eh, bando ina obengi. Maman, na, je te respecte beaucoup. Niki, euh, je pense que j'ai quand même intérêt ya kosolola na yo. C'est ce qui m'a poussé de t'inviter ici chez moi. Bien que dans un soutien. Je voulais juste te faire voir que nazala na Barcelone na kati ya ndako oyebi. Il y a eu des moments où on a kopesa ba rapport ya ba bêtises ya Barcelone. Elle est mal polie. Combien de fois on a pesa ba rapport ya camarade na yo Naomi Barcelone? Elle est mal polie. Nayebi te soki ntango banda opesa ba éducation na famille na bango ye so anda kobima to anda ozala wapi to vile banda se passer toujours na balabala, je ne sais pas. Aza ta na notion préliminaire te ya éducation. Ngomba akosaka motu ndenge nini? Bolingo bapesa yango forme. Naluki forme napesa na bolingo ya ngai na Barcelone, ezosimba te, ezo se déformer toujours. Alors qu'est-ce que je pouvais faire? Qu'est-ce que je pouvais faire? Et je t'informe aujourd'hui officiellement, ngai na camarade no tozala lisusu te. Mama, tika vie na ngai à l'aise. Je ne suis pas là na comme esclave na yo. Yo fo ndolandelaka vie na ngai. Pourquoi? De quel droit? De quel droit oza mofusi ya vie na ngai? Toi, tu es qui dans ma vie? Tu es une femme, je te respecte beaucoup. Yango nazali na besoin nasolola no à l'amiable. Je ne suis pas ton fils, naza ndeko na yo te, naza membre ya famille na yo mpe te, nakotikalaka mpe kozala te. Toyebanaka na yo mpo na Barcelone, esila esila. Comme mpe lobi soki Barcelone alingi moto mosusu, okokoma semeki na ye. C'est comme ça tu vas changer des identités. Lelo ozalaki ya ngai, lokwa tokabana na Barcelone, lobi okoma ya moto mosusu. Laisse-moi mener ma vie tranquille, laisse ma vie tranquille. Papa Marie, excusez, hein. Omoni na liste ya bato oyo basala baconnaissance na mokili, malgré ki relation ya yo na Barcelone ekufa, na liste wana déjà bakoma Niki, papa Omar, Barcelone bayebana. Seke naza na droit ya kolandela vie na yo na ndenge ya mabe te. Elo na interdit yango. Non, ozo interdit ngai, nayebi mpo ozokota na esika oyo il fallait pas yo okota. Ce n'est pas ta vie. Siko ngai Niki nde nakolakisa yo nzela nini yo okokota. Ngai na boyi okota te. Soki bolingo esili na Barcelone, okokota na nzela ya Naomi te. Nayebi vie ya mwana mwasi wana de A à Z. Yango nayaki namonaki Naomi, nayebisi ye, nalobi soki papa Omar akoluka akota achanger histoire na Naomi te. Barcelone na camarade na nga eza okwa yo mpo oza okwa mobali na nga. So ondimaki kozala na nga te, ondimi choix mosusu, mais esala yango esika mosusu mpo nga nabi teke mpo olinga ngai mpo ozalaka deja na camarade na nga, mais na otalisa yo babisika nini okoki okota mpo lobi osala avenir ya malamu. Rectification, mama. Pardon. Oza na Mwasi oyo- droit te ya kolandela vie na bango. Te, na mwasi oyo Nalobi deja na yo, akei est-ce civile, okoki koretire yango? Ake liboso ya mibeko, batuni nani aliaki ngombe. Tata mwasi atelemi, abi ngai nazwaki 50 000. Nani aliaki liputa? Opesaki biso super soso. Na mwasi wana te, papa Omar, na mwasi oyo bakoko bazwi masanga babwaki papapapapapa na se. Na mwasi wana te. Aza femme mariée, malgré esika azalaka aza na identité moko yo koleka te. Je trouve que eloba bato ya lopoto, Eh, qui s'ensemble se ressemble. Na ndenge ya mabe Vous te. êtes de même race, donc j'ai commis une erreur ya kobengisa yo, et cette erreur, je ne pouvais pas kosala yango. Eza erreur te. Ntango Na obengi osala nga, yango soki nga te. nazo aide yo nde mpo baexplication nga na opeso baréalité na omemo na okende na omona otalisa yo eza mpo yo obika. Eza Papa ndenge Omar. na bino, je vois. Na ndenge nini? Oui, vie na bino bomesalaka bavie moko ya balégèreté. Nakipa vie motu te, mais moto oyo nayebi nakolinga kota na mabe te nde naosauve yo. Est-ce que tu peux me laisser na kota na mabe wana? Pourquoi? Soki naosala, tu es qui dans ma vie, mama? Nakosilika te. Naza camarade ya Naosala Barcelone. effort na mérite. S'il vous plaît, papa Omar, moi je te respecte. Atikala lisusu mwasi na nga te. Mais oza fils meki na biso nde balobaka ex Ancien meki na azalaka te. biso. Ex meki azalaka te na ex meki Soki na yo te. bobotaka me mwabenga papa Nalobi- bana na biso lokola bobota te, peut-être yango nalobi ex. Excuse nga, mais conseil gratuit: kovivre na mwasi ya libala te. Conseil napesi yo liboso, azala mwasi ya libala ou pas. Yo moto olingi ye te. Soki nazokende na nzela ya mabe, tika nga naponi nzela wana. Naza mwana moke te, na mokolo. Oyo nakokutana nango kuna etali nga moko, nakobenga yo to ya kosecourir nga, nakobenga yo to ya otya ngai poids. Donc, alors tu dois arrêter madame. Je t'interdis. Papa moi aussi bakoteli yo gambela. Naza biloko bakoteka te na okota gambela osali. Mais biloko batekaka kuna na gambela yango ekomisi yo boye aveugle yo okoma ozanga na maloba oloba bazwi biso ke mwasi ya libala akenda liboso ya, ya, ya bamibeko ya leta yo omona Arrête s'il te plaît maman. Na comprendre déjà si bakoteli yo Matoi nozoka te wana poma matoi bino sutuni. Excusez-moi. Wa poma oyoka. Olobi. Ah donc ozoyoka mama nanga te. Na ndenge ya mabe te mais papa ma obenga na bima. Bima. Na bima. Ba aveugle makasi. Mais nayebi eloko moko so moto allez-y allez-y biloko ya gambela eza kaka mpona basango na biso bapasteur bakoko te koma ya kamba mpe mikolo eza te nayebi te soki oke kamba Hey. Mbongo beni. Quelle race abato nga kutana? Yo mama nyonso nde abotaka mwana na ye. Eza nango songi songi te mais omonaka mwana bango ntongo babolia nini surtout bino bana na bino nde bokolisa bango na bafrançais bakomisa yango lokola option est ce que eza nango or que eza nango langue parle so na yo solola moko oza mama oboti nini omonaka mwana asali crise naboti mimi naboti mpe yo merci mami bakata de m'avoir honoré merci mama de m'avoir honoré mm. mimi a camarade na nga nakokoka jamais kobombela yo problème oyo ezoleka bato ntango bakutana mibale na nzela balingani mwasi amemi mobali mpa baboti na ye alakisi baboti na ye ke mobali alingi abala nga ye y compris mpe mobali akomema mwasi epai na bango asololi mpe na baboti ya, ya ye mwasi mama oyo bomoni yo aza pembeni na nga ye nde na obala mais mwasi oyo nano akoti te na libala soki aza mal à l'aise seka ozali reste na libala na ye euh, c'est-à-dire que mimi aza heureuse te epa babelle famille na ye babelle famille na ye balingi ye te ata moke elema kani okoma aza camarade nanga mama mimi olia est ce que mimi olia esu na ndako wana yo motala attitude ya mimi mpo tokende na baparametre mosusu attitude ya mwana no mimi ana zemi te ada sente te mpo ye na ada bayokanaki oke ntina suka babalana mpo banzi osala basoins intime na bango mm. eh, ada simbake te so bakutani tolie tomeli na biso c'est bon okay, mais basoins intime balobaki baosala yango ti mokolo baosala nini baobalana mama makambo ada nayebi na ngai ebele ma toute vérité n'est pas bonne à dire na matoi ya bato eh, okoki koloba mpo mimi aza camarade no aza akoma ndeko na yo mm. soki oyebi likambo moko ya mabe esika camarade no azokende oyebisa nga mama lokola osepeli oyebisa nga mo oyebisa mimi eza te te mama soki oza vraimen mama ya bien benga ada vandisa bango baye na mimi ada aza yo nde kasi yango naokende yo olobi nayebi nde na osala yo eh, ada ana fille mo bavivaka na ye mm. fille wana akendaka deja mpo ba ada mm. siko famille ya ba ada balingaka fille wana mingi princesse nga akendaka na loupe nalinga nazwa baprécision na nga table oyo toke parquet tosamba na na bapreuve mpo mikolo ezo tie na o miniature so nakoti na nga na intro na kati otangi nga ofunda na ngai yo po ya apprendre moto mosusu olinga asala mabe eteya ye comme leçon moninga oyo olinga asala ba e likolo eloko moninga akendela ye makala moninga mpe nasala eza te ada aza na fille mwa vivant nde komoni princesse babelle famille ya mimi balingaka princesse mingi ke mimi okoki imagine bakomi ti a tel point baloba na mimi ke soki ozo continue na ada toboma yo yango omoni mimi akoti souci elle mange pas à la maison maga azotia mekiap mais en soi l'amour chez les belles familles eza te oza mama yango naye nasolola no mimi akoki koyebiso te ana mbanda nkombo princesse oyo famille ya baada bayebi ye legalement mama soki nazwi makasi ya koya koyebiso meme copine na nga ala na états-unis libanda mboka stela mboyo beauté ye mikolo azosala kabelo azoteka yango meme en ligne soki okoti oya bango bana ba olga mokonzi ya kabelo na belgique bango ba ba meilleur ami na biso totangi ensemble bango nzambe apambola bakenda balobi na nga nayebisa mimi ndeti nga atika nde libala wana aozala heureuse te mama yo ovandi awa oza heureuse te onunaka te banda nayeba yo soki okolinga mimi afane. Likolo ya libala moko eza yango ya kococa. Na onuna mokolo age na ngai ekoka mpo baoyo omonaki balonana te babwaka bacarte liaka bakomi na au revoir babwaki na bango bayozwa carte na maluku bamosusu mpe na maluku babwaka na mona yebi na bango akomi kaka ju e naye ozwela carte ntango ekoka omona na onuna na facilité te mama pekisa mimi atika libala ozali reste po princesse wana yaka kuna azosala misala oyo mimi akosala babokilo yele mwasi tokobala so nga na swana eh. na swana kuna me naboya oyebi so ye mama mimi atika nde libala wana eza ye okoti susi ya moninga na yo makasi nakoswana mimi alia na ye eza na makambo mibali solola mpe na loma question Comment digital, tu es ma grande sœur. On est né. Tu es, je suis né, tu es né encore. Je suis ton grand frère. Ah oui, oui. Bon, tu vois, papa, papa, les articles, hein, 187, 12, bas 47, 1816, 16, 14, 12, 15. Ça dit ceci. Yo, ça yananga, yo, yananga. Oh, botami nga na lundi. Mais, eza bato mosusu tomona ba ba policier boyo basoda. Basoda mosusu baza bomona na famille na bango ba trouble eza makasi te. Mais ngai naza leki na yo. Ah, navandi boye nabi nonono bato bakosaka na nga te tanke naza leki ya policier. Kamara kamara na bakamati na ye bazosakana na nga oyo asakani na nga mosusu asakani bazosakana sakana na nga oyo asakani na nga mosusu basakani na nga kosakana kosakana nga na bino arrete arrete Zana, zana Aïda, zana. Est-ce que ozwi temps sona maman? Yo baosakana, baosakana ata maman oyebisi ete. Mais maman, po niti na niveau. Avant kutu omoninga. Nayebisaka bien, zela nanu, zela nanu. Ah, ope maman ndo esinga epesanga kanda. Oyebi bien ke Aïda na mwa problème ya motu. Nayebisaka bien protéger mwana, aza mwana mwasi. Eh, baopesanga barapport mama boya nayebi te. Na quartier bato tu baomosaka na ye. Baosaka na ndenge mabe, oyo akenda zwi akei, oyo ezo Aïda. Nde baosalanga na mitika te bo bato baosakana bao na nga bana kati bana kati bana kati kaka mike mike baosakana nga jour wana bi nekomi ya mibali ko bo bakosala nga cheri kambuzi cheri kambuzi oyo ya top congo abanda koleka jour wana azoki epa christian lusakweli amoni siko kamara kaka moto asakana nga makasi Kamara. Kamara. Non, eza viol te, eza viol te. Eza viol. Te, ma non, to to na mama, to na mama, yo moni yo. Tellement trop mama sango soki soki mama nani, diagonale soki Mama nani. sango na ye te kamara jo sakana kaka mwana mpe ngai natika. Mais pourquoi ba bêtise boye? Nana ye. Te, nga na okende na logique. Nga na okende na logique. Bayebi bien ke baosaka naye parce que bayebi ke motu eza bien te. Bana ya asali yango na kompa akomona. Mama yo oyebi mwana ngo? Oyebi bana ngo? Nayebi ye moko mosusu ayaka ya akani ye aida mpo asaka na ye. C'est moi nakofungola bango déjà dossier nabenga na inspection. Bango tu bao bato okanga. Bango bazomona bango na basi basi baoleka ebele. Basi baoleka ebele. Dada, motei bosakana nga. Yo pe tika tika na ba bizozo ba bizozo ba omona ngo bien. Kasi basakana. Omona ngo bien. Te, oyebisa yo boye po. Ma oyo nyonso bakosi na yo. Oza soda. Nayebisa ngo bien meka na kolandela soki nini. Mona wana kama ngai soko na dui ye. Tokei nanu, tokei nanu. Zoya yesu. Kota ako akota nda. Yo kota nda. Kota nda. Kota nda kanga nda. Katoke na. Kota nga moko bolata na nzoto bolokwa ya bino. Mna bapesi rapport to nga. Nga napesi bino rapport to bino. Ah, rapport na. Kota nanu, kota nanu. Eza menace to nini nzambe na nga. Bokangela nga. Eh. Azonga na kuna. Mukaji mwimpa lijulu litelema. On va parler en Tchouba. Vas-y. Chérie, Ndjou, Ah, sens-toi à l'aise, qu'est-ce qu'il y a Eh, sorry, j'avais oublié même. Le Seigneur, sens-toi à l'aise, j'arrive, je reviens là. Yoluka nini yango tala obeta miso lokola moto ameli nzika moto kambanga no ebososaka dango na obanga ada. Okosala nini awa? Afuta liboma. Yo nga naloba yo loba. Nga naloba yo répondre nga. Yo ka soki ala azali nga na ba kopapula bambata. Na camarade na camarade na ala pe te. Kanga mbanga no. Kanga mbanga. Mafu. Mafu. Oh, mais ne viens plus ici. Ne viens plus. Qu'est-ce qu'il y a? Non, je permets pas. Je permets pas. Tu permets pas quoi? Qu'est-ce que tu permets pas? Hey. Tantine, je permets pas ça. Je permets pas ça. C'est de trop. C'est de trop. C'est de trop. Non, je supporte plus. Je supporte plus. Betanga. Toi, non, bêtement, bataille. Nalobi na yo. Beta beta. Rien fait. Eloko olukaki yango. C'est comme ça. Eloko olukaki yango. C'est ça. Bête, bête. Ada. Ada. C'est quoi ça? Papa, papa, papa. Marina. Marina. Papa, la simbi est respectée. Papa, la simbi. Allez, ok. C'est quoi ça? Comme tu n'arrives pas à comprendre. Marina, je suis là. Je suis là, s'il te plaît. Et toi, toi, traite-moi. C'est toi là avec moi. Hein? Tu es là avec moi. Moi, je suis ton ami. Je suis ton ami. Je suis pas son ami, papa. C'est des trous dans cette maison. C'est pas normal. Qu'est-ce qui se passe? C'est pas normal. Je suis là. Je Je suis là. ne plus. Tu permets à ce que ton fils crie sur moi. Oh, dis, c'est quoi ça? Tu permets à ce que Ada puisse crier sur moi. Ada. Devant cette Ça veut dire soeur. quoi? Hein? Ça veut dire quoi? Mimi asali bango nini? Hein? Nakuti ya nga nsima même Mimi na nzoto. Mimi asali nini? Parce qu'elle est venue. Non, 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 non. Ce sont des mensonges, papa. Moto afandi azobengana ye atuna ayo osali na ndako. Allez, c'est vrai. Allez. Ada. Comment je vais quitter cette maison? Allez, je vais quitter cette maison. Oh, tika. Je vais quitter cette maison. Non, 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 permettez Adam à manquer au respecter. Respect c'est réciproque. Moi, moi, ça n'a pas Nous, faut se respecter pour Adam respecter. Asala oni. Te, natuni yo, na mwa mwasi asala oni. C'est pas la première fois. Nazwa ba rapport na bino mingi. Bozo maltraité asali bino nini? Arrête, je parle. Quand je parle, tu te tais. Maman, arrête. Okoli pe, luka pe na bamba na balo te. On va ne pas la jusqu'à quand? Pauvre tata tika yo pa na na bona. Koka te nabeta mama na rubrique epuis esolola esolola na biso nga mona aza chimi na bikoma kosala makambo ya ndenge oyo boss Jackson Mui aigle blanc na biso yo abeta abi kamara yo oza petit na nga na bi boss makambo oyo esali na biso eleki grave. Aloko wana nabengi meme Gigi Kembe la brésilien nayebisi ye boss ayebisiki nga elo asali nga jabi te okangama na ye. Oyebi ke soki obeti rubrique wana te mais mapapa comprendre il faut GDG mwana mobali atiaka motambo esika moko te otie na gauche otie na droite. Natiaki ta sikoyo nabengi meme Didier Makonko na Paris na Eli Toto abisi nga kamara sikoyo masolo eza na ordinateur fo nabenga boss boss moko Quand même, nayebi tozala quand même bato boye mama nayebi te nalobi nga nafingi baja te nde bazofinga baja oyo baokata mai nde baokata courant baja bazofinga bizofinga baja eza baja leta biso mpona biso tofutaka lopango nde ekanga biso efutaka te te naomonela ayebi te so bongo yo oyebi likambo te okimaka yango bakangaka bino. Yesa moninga nokama nazwa ye oyo asali soki ayebi infraction asali te ayebi gravité nango te nga nazwa ye. Nga aza innocent nayebi eloko pesa ye message wana soki quand même likambo ezali yo mpe ngai nazopesa yo tori oza mwana mobali oyebi likambo te mokima nga nabangi nde bokoti tellement ye azofinga bato ya SNEL na bato ya régie des eaux kofingaka bango et puis mama naza na ngambo abiseke nde ozofinga wana baza bato ya leta. Lupango ekangami na biso nde bafutaka te. Ozomoni bino bosaka yaka mo erreur yango bokendaka bino ba innocent bokenda ba C'est ça, c'est ça innocent mo na likambo nga na ye te papa. Botika kovanda na baninga mosusu oyo baye basala ba. na ye. Oyebi. Omoni ye yo kama. Soki mutu mosusu. Yo kama na soki yo sotemi. Likambo te. Likambo mama na yebi te soki okoyeba likambo asali. Ah mais yo yo koyeba nini? Ya jo sakana kana mona bato aida za mwasi na ye. Ajira. Oh! Mais Kamara, Kamara! Kamara! Mais nakokufa innocent mowela likambo nayebi te. Vraiment boye Kamara. Kamara! Oh, masa! Non, osala biloko osala wana te. Et puis bambwa moko biso bambwa kopa na oyeba te. Ese oyebi ni akoma oyoka nena mpo. Manitou aza yuma donc mwana nga baotinda landa nga. Masado ba rubrique yo osalaki oyebi biloko ya bato to nini? Talaka shaka bato wana bakoza pas même ba snel bakoza pas même. na cachet wana te. Mais oui. Abimi. Mais c'est bien te masana nga oyebi ke non mais wana alobi ke non tika elela bango. Kisengi na bango to nini eza famille. Tika ye oyo na problème. Aida, soki nabimi boye atungisi nga nabimi boye soko nabetaki ye abetaki mpo mama nango napesi rapport siko baoluka nga mpo basanga eh, mama bolingo na bino yaya etali bango nga nakomana kizengi wana ozoloba bango balobi ke non mwana bango balingi bajete ye bajete me mwana tokimeli mbango oyebi ke batension oyebi nakokwama nakufi nayebi nanga likambo te Kokoko. Kokoko. Osi bokoti bobobeta kokoko ndenge. Bonjour. Aza te. Non. Non, boza poli te. Problème nini nasunga bino? Bon. Lokwa mpe tokuti ezaka bien. Mhm. Nga na tata mwasi ya Ada. Ada amona ya na nga. Mwasi ya Ada ye. Bokilo na nga pembe. Mwasi kitoko. Fi ya mutuka, fi ya Dubai. Nayebi biso kebisa mwana no alataka basapato lokola moto azomata cheval. Atika nsima ya Ada. Atika. Yango lokola toloba monoko oyoka te tour oyo nde ebembe na ye nde ekolala so azo continue kaka yolanda ada soki azongi kotiela nga princesse kimia te mama oyo ekomela oregrete lelo mpe na malembe nyonso tobo koviole territoire tobo koviole domicile mama nayebi te soki mama na ye soki mpe tata mama bango yeyo mama bango ok ça tombe bien lokola ye akoti na foyer nanga po adétruire naotika ye te yebisa ye na otika ye te oyo na osala ye ata na nzambe na likolo osepela nango te lokola oza mama na ye benda mwana no matoyi soki matoyi na makolo eh, soki atula aluka mibala eh. niveau na ye ya age na ye ada mwa mokie nga na mwa mokie aza na 22 ans ada même pas 30 ans alanda molayi te atika mobali na nga atika mobali na nga mpo ya turo na ye na string Noyali na string ya rose. Nayoki bino nde bolobi oza mwa moke okotika no mutakala ya na problème te. Ya eza bien eleki ya mimi. Bolumbu ya eh. mwana mokie moto ayokela yango soni azalaka te. Ozo comprendre eloko ozosala te. Mama olobi ke oboma. Eh, oboma déjà combien? Yo oza moto ya liboso. Oui. Lokola yo oza moto ya liboso. Eh. Soki obomi na mbeli yo mpe babomona. Elo eza te. eloko eza te ameka oseki yo ntina mwana na yo mpe okufa seke na yo mpe mama tokata mutu oui nde boza bino mibale nde nasi nakomi mama bosala nde eloko te mpona obeta bino makasi sobeta combien mpe sobeta combien mpona edingo okati omoni edingo omoni yo nani yango ata na edingo so balingo topesa mwana yo omona nga te je suis Stylé. Est-ce que oza mwasi? Aza mwasi ko. Mama leki ya bana nga. Ah bon? Mama kulutu. Mama kulutu bana. Mama kulutu. Mama kulutu. Obe bete tokesi tolobi deja yebisa ye kaka nde. Po tokuti ete fe tokuta olingo mona. Ata pe bokutaki moto. Benga ye kasi. Benga ye. Mabe. Aza mwana nga. Benga ye. Malobo bino bobimisi. So boa basi atembe bovanda wa tobunda pe bozela ye. Tozela na se kasi. oyoka sao na se natiki bino bokende mpo na na ntina na bino te mpo mwana nga mpe aza na ntina nakanga porte kasi te nakanga Pierrot nakoki ocomprendre eloko yo olingi na vie na ngai. Nakoki ocomprendre nini yango esilaka te. Pierrot banani yango babalana baluki divorce divorce esalema te. Te selon consentement ya bato mibale nde eke osalema te mais soki moko déjà aza déjà prise d'une décision papa bafavorisaka yango kaka parce qu'on vivra comment ensemble soki na na Je peux pas te laisser comme ça. Toi, tu crois que abi nana posa tosala mambo wana te. Naomi, olinga ou pas? Pas. Pas. Ok, Pas pas la basoda. Eh. Ça fait que papa papa la masasi. Nalingi na nga te. Je parle à ma femme. Moi, c'est pas là la mbongo. Balingi te batikaka obombisa mbongo na banke okokende obayela mwasi nde yango wana ifo bando Nga batikaka na facilité te. Mbongo wana eza Etelinga to pandu sango nga na atoyebisi bato ke mbongo etalinga te. Non, basi. On a assez crié. Toganga nga na okokanga ngai so oganga te naokokanga ngai mpe te ya okimaka yo ya kokutanaka yo na balabala na banda ngai na tozowela eloko ngai na towela ezoyebana lisusu te kasi ngai je te le dis clairement sans mâcher les mots noir sur blanc mot à mot j'ai déjà une autre relation. C'est qui hein? Ça te fait marrer hein? La personne que tu vas venir ici, c'est moi. Tu vas venir voir ici, c'est moi, non Donc là, on est sur le pas deux adultes. Ok Je vais te proposer un truc simple. Tikanga na mobali na ngai kimia. Parce que maintenant là, je parle plus qu'à mon nom. Je parle aussi au nom de l'homme que je viens avec. Soki lelo ngai na ye tokutana na nzela, rassure-toi que na wanga na wanga non na ondimaka yo te. J'ai te proposé un truc. Des jours ça là elo tovanda na ndako tu sais rien faire à part internet. Et là on m'a proposé ekoede osomba méga osomba pantalon osomba t-shirt, je sais pas moi tout ce que tu voudras peut-être. Je vais te donner un peu d'argent qui te permettra ya obanda pe vie lokola mobali, olite pe o réussir. Donc sur ce, nga na yo tokabona définitivement ozonga lisusu te oyo lisusu na trace na nga te oluka nga te. Parce que ce qui t'importe c'est l'argent. Olanda nga te pona bolingo to pona nini, olanda nga pona mbongo na nga na futelo ndaku na lesaka yo na tshela ko mega. Alors moi je te donne l'argent oluka po o survivre lokola mobali nyonso na mokili ya bato. Soni. Kanga Baza monoko. wana chance na âge. Kanga monoko no te dis. Si français na monoko. Je suis pas ton ami, hein. attention, hein, j'aime pas ça. Garantie si. Je dis j'aime pas ça, je peux Eh, refuser Nani mon na offre, na refuser offre na pour na Yo yo. yo ba oba. Nako elo na refuser. Obangisanga te. Il t'a également proposé l'argent mais je peux refuser pour na yo. Yo boy, yo boy ozambongo na yo ndio na yebi yo. Oso ndimi ndio ozala. Pesa mbongo kemi. Omama chance obeti ba kuna éponge. Écoutez. Même si je vais prendre ça, et là c'était que ngai natiki libala. Bon, nakotika parce que tu as dit que tu as ta vie. Mais ce qui est vrai, natia na mbongo nde côté. Hein, l'argent natia côté. Mais eloko na nga nde wana. Nga na otona eloko moko te. Nga na otona na nini? T'es sûr hein? Tokana nini nga na en commun? À part le mariage. Otala nga boye tapesika million. Biloko boma bato basali moto na marché na moto akela ndako bobomi ye. Oh, pardon, du calme. hein. Bon, totanga ba compte na otanga nini. Fanda kasi napesa yo mbongo nga na yo tokobana kimia non plus de Et mariage. toi, que c'est oui, c'est ça que je dis Plus maintenant. de mariage. Ça fait mal, hein, oui, oui. Oui, ça je sais. Non. L'argent va te Mene manquer. zaou, ezama Plus peka de bopulu, mariage. te ki bala na mbongo. On arrête comment ça Ezama teka bopulu, te ki bala. Non, fingwa. Non, fingwa, moi je bloque avec des petits enfants. Je bloque avec des petits enfants. Na muninga na ote. Je parle à ma femme, je parle pas à toi. Atanga na zane pona mbongo ou pas, nga na yebi relation nga na na zana na ye. Yo relax nga te ba nde baza relation na moi, c'est attention. Mbongo ki. Bana bota. Non, zango soute. Ton attitude me fait peur, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe au juste. Adam, nga mpe namonaka na nzela na telemiso na biso ke na milieu. Tu comprends? Trop c'est trop. Naza nababa te, nayebi nde bafungola monoko mpe balobaka. Soki nalobaka te, c'est parce que je sais respecter les gens. Moi, j'étais toujours respecté tes sœurs. J'ai toujours respecté tes sœurs plutôt. Luna a âge Apaise-toi, mon angati. apaise-toi s'il te plaît. S'il te plaît, Qu'est-ce qui laisse-moi se passe, parler. chérie? Ta tante, n'en parlons même pas. Je ne sais pas, Nazara. Naza, Naza eloko to naza mutu na miso ya bato ya ndako na bino. Moi, je n'ai jamais été la rivale ya la fille ya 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 ex na yo. Bazo rabaisser nga na ba niveau nyonso. N'acceptez Je bainsulte ya t'avais baniveau demandé nyonso. d'avoir un grand- un Na- cœur pacifique, Ada, un grand laisse-moi cœur, parler. Nous sommes dans un lieu public, je ne vais pas hausser le ton. Calme-toi. Même si je le fais déjà. Maîtrise-toi, maîtrise-toi, s'il te plaît. Calme-toi. Alors, s'il te plaît, même si tu étais déjà marié ou ozaki la procédure à divorce ou comment, moi je te rends service. Et il serait mieux que tu continues avec la fille. Tu vois, continue avec elle. Ye nde aza choix ya famille na bino bandeko na yo balingi ye ye nde aza mwasi kitoko ye nde donc aza na baqualité ya basi lokola yo. Et moi je, n'ai- je, ne- je ne me suis jamais battue pour un homme et c'est pas aujourd'hui que je vais commencer à cause de toi. Eza nzela moko te na oleka oh fo bafinga nga fo batiola nga fo basanga boye à cause de toi. J'étais déjà causé du tort moi. Hein? Regarde-moi et réponds-moi. J'étais déjà causé du tort. Tosota mwana déjà na nzela moko boye babeti yo. Tu penses réellement que c'est une bonne décision? Et tu penses que si je ne je ne le fais pas parce que je suis laide, Est-ce que réellement tu Moi, je m'aimes? suis laide. Est-ce que réellement tu m'aimes? Je suis moche moi. Ou quand je passe, il n'y a pas de mec Chérie, qui me c'est une drague. situation où moi-même je ne sais même pas par où C'en est- commencer, c'en comment est- en est finir. C'en est trop. C'en On est doit trop. avoir la patience, s'il te plaît. Ezokende mosika jusqu'au point où bazo baza koarrete te komenace vie na nga. Bazoloba na nga toujours que soki ozotenir na vie na yo tika ada. Eza Si tu tiens ta maloba, vie, eza tika ada. Non, non, maloba, non, eza là, il maloba. s'agit de ma vie. Et c'est à moi de les protéger. Peu importe tout l'amour que tu peux prononcer pour moi, Ada, jamais otika lolinganga kolekanga moko. Ça, je te l'ai, je te l'ai dit. Sincèrement. Alors, natikeli yo temps. Lokwa mobali. T'as pas su prendre tes responsabilités. Ni pour parler avec tes soeurs, ta soeur, ta tante, je ne sais qui. Tu penses. Avec la fille, Tu penses. elle est réellement? toujours collée, serrée, et pas na bino. Je ne sais pas. Botikala obala na bino mbala était entre nous. bozalaki copain et copine boza mwasi na mobali bino mibale na niveau ti ya mariage ta bondeko etikalaka mais elle est toujours là présente, elle est toujours là. Je n'ai même pas ma place, hein? Toujours là na bandeko na yo bazosala ba n'importe quoi et tu penses que c'est moi qui dois avoir le cœur ya kosupporter makambo wana nyonso tout simplement parce que je t'aime. Nous ne sommes plus dans les temps des Roméo et Juliette. Tu restes avec la fille. Mimi. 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 Babona na nga ezali mosusu nasala baaventure, mais cette fois-ci eza mokanda asala monene ndenge. Biajolela biloko ya moto akozakakata na Oyebi komisa si ozali na ndako oyo, soki olie eloko wana otikela ye bongo ye akolaka yaka ndenge bongo moko. yakende koyaka biloko ya moto. Toswana mambo eza important, babiloko ya bamambo. Kanga monoko na kobondaka ye. Olie déjà. Batani babondela bana mwana olela batikali tikali. Ngai nabondela. Benga nyama mwenda, benga nyama ntango nazozoaza mpoli bandi asunyama so oza mwasi ba bandi asunyama. Aida. Nyama nao keba. Bomona teke tomokoma. Mama na ye na mwana babesala. Heureusement tolonga totia bino ka charge na bino. Je t'ai appelé parce que je n'en pouvais plus. Donc, quand ogarde yango te na mokolo. Ojo oyebisa ye moko to na ngai. Mama na ezaka une façon kolobela te, noyebisa bino nyonso, nabengi bino nyonso mpona sona bino no. Loba toyoka. Mama, nazwi mobali. Kaka na mingi ta otyoka bana pe ozwisi mobali e bamongo mpenza kindumba bakoma otongola bino kaka mingi ta. Tata na bino azalaki ekolo nini mpo oyo ya kotia mongo liboso oyo bomonena na ndumba mongo oyo bodi osaka mokongo monyanga moswahili moluba ekolo nyonso. Mingi te falo pema nani eza koya mwasi so otyo obota azwa suzemi te opema nani. Kindumba eza ekolo te, ezala mamba famille. Donc ndeti famille na biso toa na éducation kindumba te. Soki éducation kindumba nde yo moto liboso ngwaya na zio. Oyebi so nalongola. Mama. Monanga boye. Kombo na ye Omari. Asalaka? Asalaka. Mwa mobali. Asalani. Raisonna. Asalani. Aïda, yo so na biso mambo osala osala nini? Nakoza na intérêt mpe. Par exemple, azala na kenke, azala na kenkeleri. Yani. Eh, alia ba kenker. Eya bila bawara. Kenkeri eza bila bawara. Balo. Loba likambo na yo moto oyo yo kote. Maman, nakendaki mpe epa ya bango nakutana mama na bango tokomani ya kosunga na mama epuis alobi alingi abala ngai alobaki na nayebisa nde fia mabala eh, kobala nde cope note mbala moni baobengo sene eh, ngolela amoni yo moko ndenge ozalaki na moto na yo wana ta pelo te lelo oyo esili esili kokabwana na moto soko ye azalaki na mposa na yo kamba azalaki kolandaka yo te bojongani kasi ajolonda yo mpe te yo okei na ngambo na yo ye akei na ngambo lokola mpe mobali mosusu amonani te abala yo mwana boya na ngai eyali te Mama so moni ebongi mobali oyo ajo osala azala mpe responsable ayeba naza na mwasi mwasi wana mpe aza na libota na ye Naomi, je, je comprends maintenant le 22 ans que tu as eu à, à repasser na banc de l'école. Il y a pas moi. Il y a Bouzoba. 22 esuna. Attends, il y a Bouzoba. Parce que bolobi ba discours nyonso tout bolobi avant même kuta yida oyo namona moto esalaka te ao réfléchir mieux que yo. Toi tu dis quoi ozoba ke yo na Pierrot bokabwana? Ah mais arrête de dire ça. Bokabwana wapi? moto ajo ovanda ngambo mosusu ye ngambo mosusu avandaka alukaka ye okabwana te kovanda epaka ya synonyme ya okabwana te je te dis il y a des normes Il y a la loi dans ces pays. Yo na Pierrot bokenda ti na États-Unis. Mais tosola te. Yo zoka ata soni tozoloba ke ozwi mobali. Tandis que yo na Pierrot na bosali divorce te. Divorce majeur. Biso toprononce yango. Arrête de dire ça maman. Arrête de dire ça. Tosola na Pierrot. Pierrot est venu me voir à la maison. On a traité ça quand tolingana tolingana na leta te tolingana nga na Pierrot. Donc ce tokabwana tokabwana nga na ye. toyokana biso mbaleke ya pero mama sina biso biloko pero ansala ondima te pero andima tokabwana biso napesa ye mbongo na ye akende na ye atika bina nga napesa ye mbongo nga nako accepte soki nani naomi na mobali mosusu ntango bakokende na procédure ya divorce na nani tokozwa engagement kolia su mbongo ya moto mosusu te awa Oh, mokolo nzoto basi mobali mosusu okanga mao divorce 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 ye moto obala ye na mibala lisita oyebaka makambo mosusu toboyi toza moto toza moto ya logique kasi wana makambo ya logique te totia nano makambo na mesa nano manisha nazwa tungo ya alobi nini tata yango alobi ah nasoli na mama bongo mama bongo tasali deja lettre na ye nango ezalaka mokanda bazoya batima yako na kati Euh, Naomi, tu dois prendre ton temps aux lettres wana kozongisa bango obangi mais le français yango wana te maman ozwa mokanda na ye nini Arrête Ebe ya mwaki napesaka mpona koseka. Arrête, arrête. Naomi, pour être bref, nane maman avandi wana ngai na mama na bino bobimisanga mpo na kozala te na babétise wana nakozala te on ne sert jamais deux mètres à la fois moi je sais je connais beau-frère Pierrot je connais pas la personne que tu viens de dire soki Omar soki nani c'est c'est le moment nayebi ye te nayebi ye te moi je connais Pierrot Ndombasi moi je connais Pierrot Ndombasi Zwa exemple ya maman papa akufa ti omoni azomba papa akufa ye kota da menopause mwana mama tala zwa na conscience ko mama nini osala bongo nasala nini nasala nini ngai koyebisa mfumu roi salomo te batinda mokanda kuna mpo na makambo ngambo ya tata na yango na bitango soki batuna yo bongo mobali liboso mobali wana nakoloba te sa asila ye moko soki mpe alingi bazongisa ye mbongo tosololi na mobali wana ezalaka bongo te ezalaka azaka ongo azaka te azwi mbongo na ye Aïda ya. Eh, pardon, opesa 2500. Mais ya ba changer mon bo. Opesa 2500. Wanda joela ngai wana yango. Tinda ta Aïda landa nga zwa. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Ikisana numitema, ikisana numitema, ikisana numitema. Oh, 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 oh. Pamba te, Alléluia. Ikisana numitema, ikisana numitema, Mitema ya bato, ikisana numitema. Mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya babato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alo. Ikisana numitema, ikisana.